zemi ozota zemi sa métier famille na bino kaka mutako edo nan tant mwana robela kisita soki kibeka nani akokotize lo $50 pour famille na bino soko tali bino tu mutako tata na $100 mobimba bomba azate ozoma toko mikotisi tala na loba no polele bokota bino moko na makambo ezanga tina pe bokosela mfutema nande ba passer ba zela bino na bolela pe babambela bino mikumba minene pour famille pa epanza okomo ba wandoki tambola na calcul pas certain non imagine tala décret ba décret to lambo oyo bombe tande mutola la forme mutola la ezaka ya wana ba distraction tala mwana mwasi tala wana ezaka nango wana talinga ite wana ezande mukile kende nga problème nanga na lobaka en général ba tutu basonga na temps pour ba cas particulier soko tala ngisi mumbeza tina zomelela yo yebite to pesi effort pa langwe soko yoki makama melelo kona pa koma wana kumona fallait que mi jambi ka chance mi jambi ta tikeli boy wana na pesa ka faute te ya makama mukilinde kona ngai asa tuka asa donc na kala vite to ko ba ko citer na biso na biso penda pour moi ba toli ya pete ba chapitre na o tire ya ta biso to mo mukeli susu te na zo ba teke pona ko sala ko neti esengo boyo kaka na lobaka nde bo salela problème na ngana lobaka te po bo sepela bo seka bo sala bote wa tikela ko seka zoba mutu muso mane suki ya pembe makola na nzoto me na bolole na mwana yama ba otikela kaneti bazoka ba koma petit muso mukia koma na mbongo na maele koleko mukolo ya mukilikala tilelo bolole mutandaka bana lokwa soso yebande mayele ya kopesa vie forme koba koto na terrain n'est pas dit que l'andaka ba le côté zo kendo kichoma choma on met la paix masa simba bali talaka poste ni na yeli pona chabi kota tikanga titulaire o yeli poste ni na mukili ponza matiko titulaire onuna na bana boyel makamu na bino moko bobwakisa o ya lokwa yenga oro qui peut fino comme telaka ba voisin comment le prendre ba voisin mbote na balandi nyonso ya série O News TV boza ebele sika bozwabi o bolingaka chaîne na bino et puis na émission na bino Plateau Star ba biso nyonso il faut to s'abonner vraiment to s'abonner massivement la série O News TV boza ebele o bolanda biso là je vois directement la grande famille Matuila au période la so fungoli kaka mbala moko direct vous ka côté le mbala moko direct ba bandi ko liker ko commenter donc là je vois Scott Matuila, Laura Matuila, Judith Matuila, Rissel Matuila, Piman Matuila, Alain Matuila, Eric Matuila et puis Bernice Matuila. Et pourquoi pas dans les plus beaux du Parlement provincial, l'honorable Junior Lembalemba, Motema honorable Tatiana Pembe. Mamoto no Motozali, Mutasala rappela que non journaliste la minose à la OAP, ça fait pena makasi. Donc il y a bon honorable Junior Lembalemba, les plus beaux du Parlement. L'excellence Rossikiwa, ACP toujours Aigle ACP, l'excellence Rossikiwa, Mamoto no Motozali. Pourquoi pas dans femme de l'espoir. Femme porteuse de l'espoir en RDC, Maman Pepito Kilala, l'autorité morale de la commune de Gitambo, Fondation Moyo Muzuri, Maman présidente Mira Beloko, maman, on a zo sala musala, on a zo tangi sa ba orphelin, a fouté ba orphelin, tina ba université ko laisse orphelin chaque fin du mois, ba orphelin ba zo provision en tout cas maman Mira Nzambe a pas bolayo, na mutema ozana continuer Nzambe a qui c'est belé. Ozo bimezonga ebele ono na ngai ono ya ba orphelin nyonso ya monde entier maman Mirabel Beloko en tout cas longonya na maman na Londres zaka yo moko mutu muso azate mutu moko yo na Londres to ebiete debi maman Mirabel Beloko Mirabel Beloko depuis Londres moi si on en tout cas au saba do ya makasi donc les grands quand même s'adresse que avant que l'invité du journal oza bongo pasteur John jouer dans Rachel le sac il a naturel les gars quand même nene na to les gars invité du journal oza bongo pasteur John bonjour pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé, parce que tu as des sous année au soir. Oui, nous avons sali vraiment donc. Nous peut être aux machines à biso lelo. Nous avons pas na déjà début année. Ça va quand les gens famille. Koyo kana ko salela est différent. Et c'est on a muta salela ka ayoka. Ba kenda église ba tondisa ba banto bang église mais ba kota lola te. Donc ko banga Nzambe na kotosa Nzambe na kotambwa na Nzambe ça dit différent de ndeko nazo bana makambo eza série oyebi kolo likambu yenda ibaka pasi ya likambo zo kutana ngo kolingaka te niveau ya makambo zo mona batu misusu ba kelo ma po ba diriger yoyo to ba pesa au conseil na place oyo kolo nzoto za teti mais bango ba kelo ma na place na yo koningelo kote eloko bomi Congo. La plupart des Congolais sur 10, 9,5. Balingi bango moko babongisela bango te.
donc balingi bango mo bongisa o bango te omoni nga kolongeza nga soki nga moko nalingi nga nabonga te nani akopesa nga conseil mpo nga nayoka ye koleka nga moko kolonga makambo eza na mboko la plupart ya bajeune fille bajeune garçon bango moko babomeli bango bakoseli bato misu pembeni koma makambo nga nazomona ezokufela nga mpo nga moko napesa yango confiance kochange badone nazozela motu mosusu explike nga ndenge tozali kala likambo mosusu mpo yosala natuna nao mosala ya nzambe alobi nini mosala ya nzambe na vi na nga makambo nga nazomona oyo aza mosika koma nga nazomona vi pasi mpo na banda kopesa vi na nga confiance koluka misala nasala nabomba na mata te natuna nao bato me moto aza na nzoto nga nayebi te soko kompela na loboyo 2023 berera bato tala yango moni pasi ya bakongolais kokela bango mawa te ye moko kolo ye alingi ye te me bosi okele mawa na place na ye kolo ye aboyi ye kaka naolanda tokende bien naolobele polele ebandi na biso moko bakolo nzoto na pays tala pays po esimba il faut mopaya aya kopesa bino conseil na place oya kolala te me bino bakolo bino yo nanga tozalaka awa toza na rankine mais tozolinga po esimba fo moto auta mosika oya kolala wa te aya kopesa biso conseil na place oyo biso tokotikala awa comment moto azalaka na place na bino te apesa bino conseil koleka bino moko bakolo bino ndenge nga moko kolo nga napimeli nga kobimela nga na boko bimisa nga nafandisi nga na ndako nakosela pays ke pays nde tyenga na piaka makambo eza na Congo naloba na yo kobonga ezokoma na million te kobonga eza nalongola nga na dépense kotalelaka bato na age oyo nini oyo bato babimaka bazwaka nga nakoka te me nazaka neti bango masumu nini nga nasala ya kilo epekisa nga namona 100 francs koleka baninga bazozwa me basambelaka mpe te nayebi te soki ozokoka eloko na kanga motema ya condition kozwa lipa nde nalingi te naza na susi ya lipa sa namona mpasi na lipa or kolia kutu ya banyama ya ofele ezaka mpe na bademarche nyama mpangenda okutana matiti alongwaka mpe na place aza kelanda matiti place eza nzela kolanda matiti eza na riske akutana nyama mosusu aza na posa mpe alia elokwa biloko me ekeluka biloko ye mpe akomi biloko nayebi te soki ozokomprendre makambo nalo yoka makambo nalo bapete mpo comprendre erreur oyo tozokanga eza ya pays estce pays soki ebebi nga mpe nabebi ube pays koobeba nga namoni lipa me kongo eza na mavwanga nayebi te soki ozokomprendre estce nga mpo namona claire fo gouvernement ebonga eloko ezangi na bato nga mpo natia mwasi se mibana bakola fo natala quartier na fandi o naoloba na yo estce nga mpo namema vi nange koma ntina rond point fo nazela mutu nini akopia nga promesse koma nakotia likia na yaya oyo aza lokola ngai mpe alukaka na moi kaka nzambe apesa biso na mpe na courage lokola ye age kutu ya banda kozwa 100 francs eza na se ngai nakomi na ba 25 ans 30 ans me nakangi maboko nazela promesse ya motu akooperaka mpasi misanga $10 na banda koteka oyo nakotambola na ngai nakozwa mpe $10 sa yaya mpe apesa eloko eza na Congo 2023 berera bato naoloba na makambo oyo ndoko remarke bamikota na église bakenda kofanda kozela bapesa bango lokola technique de guerre ondire entraîneur azozela joueur akota na match joueur ateyebi ba l'équipe ezopola jamais kokota soki kocha bengeta ko akota yo ya de ya mokili kokola okoli mpo na kopesa vi na yo forme ndeko na ngeloko naoloba ti lelo ngai ye natalaka bato bamataka likolo ya mituka na moi natalaka bango baoshaya shai aotambusa baketi polo biloko ya kolia natalaka bato lere oyo na moi ya boye bango bazokota mabanga na ndako baotonga yo ovandi na sanzete olobi moi oza piaka avenir molili mozotiela bato motema oyo bakobima na moi lokola yo koma yo lokola nga ozala yaya ekari mpe yaka mingi te soki oza na 30 ans nga 28 ans soki naza na 40 ans yo 29 ans koma nazela yo na mosala ozosala ozwa mpe te oza na mwasi na bana oyo ozozela vie simba bana mpe bazobengana bango na minerval ngai natiela salaire na motema nayebi te soki ozokompele o makambo na oloba yo moko mifanda mpena mituna ozokomprendre soki ozokompele makambo na oloba no frère yokanga très bien place kotalaki nzambe angani te
yo moko kolo yo obebiseli yo nakoki kobenga matena bonga mais nakozana kimia selo catégorie makasi nga nakochelongi na moi nzamba koloba te azekela munanga na pese raison naoloba na yo yango moni bao bachelongi na moi maloko bato babela mutu soko lingo réussir bela mutu soko lingo réussir koma lokola mutu alangwa sala ka buzoba baninga bakona ke lokola bolole tangu kuche sila kandeko ba botenga na sala bepo pona nini langwa na vie po mona malamu kende nzela mai sa oyeba na jo mati balinye mais ko tek sambisi o ba yeba ba nzela ngo somo tangu yo ke na risque ozongi boutique efungwami 3 fois 4 fois teroso osombi 5 fois biso ba masa loka to bouchaka te to bengi mopau to kola na génération moko komuka la biso mbongo ndere bana mike ba kolisi sika pona ni o risque nzela mai biso to tkana lokuma kisasa sambongo to tkana masolo belebele to soka sans frate makamba bale na munoko musique na biso te to chemis o asobeta musique azo gagner mbongo o asobeta bala azo gagner ngana sala kani nini na ya mukili na bima supporter bino boto kangana kumisa mena bima na loko te bolole tozolanda na ebite tozokende bien nazo ebisa yo soko yo kingo original ko tiaka nzambe na makambo apasi ya vi na yo te ba bloqué na mutu te bakangi yo te so ba loko na famille so kufaka kala mabena yo okanga maboko talela kapasi nde bato balobaka na Congo epo kota na nomba na bango mena no bima te ebite so comprendre na loba ndeko on est original o ba risquer vie o to bangi bango makasi obeteli bango maboko to kabeli bango mapamboli comme si nzamba linga bango koleka biso or ba sinya moyo yo banga ba bima na lero yo banga Congo bango ba mona Congo malamu comment na Congo la rapasi kende wendezaka kotonda kende na poko babari nyoso plein ba meli ba uti wapi oyeba na oloba no makambu clair mutu lokola nga na kotia yo lisuma te pona mona ete comment na mona mfute mate na bambela yo ye jamais na ko chao mal à l'aise okoma bibanga banga na vie adversaire zo banga mona na tata chate sato ko mone wapi tambola partout na monde ko mona sata fara côté nini o kutu basimba kisi ba mona sata te bongo nga na ko bangiso na nini pate ya yo mana bana kama mike zongao tala âge pour essayer na vie tala ka championnat famille boya tala difficulté ndenge kola tala père ndenge komi tala ka famille katela yo Corneille qui si za na 2023 l'autre déjà 2030 kusuka wapi âge soko zo poussa na miku nzoto ezolemba moko yona beaucoup vite me bobayane miku alembi nzoto kopo lingo kende miku esui kala to bazali kotambola na koli ma to tambola ezate ngo soko zaki na eloko to kofandela nani comment paka sambongo fandela mutu bima ndoki teko na wala bano makambo soko yo kinga vi yango yo ko sepelaka na nete peso puso na liwa sepelaka nde kope nina sale pesinga résultat na bonga teme kutanga na 100 francs na kufa locataire moi sandi mangana bana ketata solo yeyo longwa na distraction masolo ba camarade ekola liso pongi longwa ne kila ba maso ba chola kambongo ba progressaka te soka judi $1 fola wana ba kontaka na ba yaya soki yindi ba kozwe na aide na famille yo soki yindi mutoko pia yo azate tambla na ba ninga so ba lobi gauche kende droite linga bango pona cop mais ba fanda ba repo boya ba fingo likokoto me batela venir bana wana pia malonga te classe malonga to kotite classe na ngesa kope monani lelo so na bibi na 4000 il faut fona aller à 1000 fana bomba 3000 tango ko sala une semaine un mois ya onde base ya vie la vie so comprendre na vie faut ça na positif ko chola ga yo te tant que kucho na liwate e simba te o babonga ba yana tinga ko lala na kikuku ne pas dit que l'autre ndoto mabe ko tamba na bilaba bibamba ne pas dit que vieux za molili la vie so comprendre on a joué ça yo on comprend nga très bien on a joué ça yango donc vie faut ça la très attention ozo yoka ozo mona yango kango singa na kingo yango moni ebele bana nzoto makasi bakosela pays makamu na famille soko moninga ba blokanga nana blokai maloba pasteur olbeto ko bakangai na nani akoli na famille wana balia ete tala mutango tongo tipoko alingi ko tambola na ba famille ko senga fufu ko leka ko bima longa aluka ko tango lingi ko za la famille on dolia na sous dépendance sabatu oya ko yoka mawa pesi mutako la ka soka moni abaya ko pesi oya lingi poko kene pa ite mbongo na ye siko agi na yo o sela mbongo mutako promettre na kisasa passe ko so combien parce que bo mitiki na danger na lo bela yo
Yoma na tala ke bele tina regetaka. Donc boye mukili bokomi lokwa maboma boke fulu sabo simba kisi. Comment na mukili oyo nanga nzamba pesi pema okabeli yo batu misusu okumisa bango lokwa baloria. Mutala musako na tonga okumisa ete. Mutakole kana tonga somba mutuka pasa sombo yeba tia somba manda prêtre umela mulanya masanga mongo banda kabele bino comme ça bino biloba loba. Akola kabino 5 minutes faut commencer la réunion na quartier on dirait Bembesa. Akolia bino na kisite ndengeni. Na lo velo polele. Dikola nzala bokaba ki yaya. Petit moka bomanzo takenda bangola risque lokwa bino bobanga moi. Akena Angola lokwa avantage ya misala Angola na ba penye se futa koleka Congo tango na $1000 bokomi sima lokwa ba boy oza mukolo na zotindo bengele mwanti soko boy moza $5 na bien ezate okabiki bokonzi otikali ya quartier petit ko la camion na bar ndo betele masola quartier on dirait radio saison na lo belo ba sérieux problème ya tuna nayo to mona ki sasa pena ava papaya tout le monde est né ezana mettons ba papa zo ndé wana ba distraction ko landa kabuso bana bino baba chance bana drobo tuna wana ba distraction nazo beta masola muto azo koka vite amona clair simba wana ba distraction babongsa te théâtre makambato son bata politique bazo bimisa bino ba fene yanjo ba fungola ba compagnie te bo sala mbongo ba kosa ko yamba nango papi yango bazo kosa bino so ba misi 1 million na musela obimaka $10,000 omona basombi 8 combo na place à 100 combo mbongo te kotina ba poche na bango bayambi papi mino zo sepelaka papi ko pesa bango ba sepelaka ba konzi ba ya pombongo bimaka na leta bango ba yiba ba kosa ke to sala ki pays de dépenses tela ko komba mikolo misa tout moi propre bim pourquoi ba sango chaque jour te avant boemba mo pa musika nde boche propre minute ko tang obunga te sika batamisala molili batondi balingaka soin te na le belo polele to ana paye na talaka epesa nga mawa na okela nde population mawa bakosi bino na bato bakelo sambo na bato église bamemindo na loyenge oreba te bino vérité ba passer mi bakota na compte politique so politicien kabele mambongo abifuka mana chwa maboko ozo bakazo nyoko la pays comme otindia na mabapamboli nzambe azomona pasi ya baninga bato bazokufa likola bato musu ba bango kanai comment ba député ba fantirer o avant ba comme en élection bakenda koliko bandimi na lingala ba pemino ba tricot na 5000 a na église kabelo $10,000 roba tin 10,000 na ozonga nango bongisa pays batu ba sepela mbala moko ki opia ngana sepela bandimi baza na nzala bateyo bakenda wapi pona biso ke be église mingi mo na Congo ko kende te linga nzambe sino to kendo pengwa pamba ko sambela nzambe zanga moko église ko tonda na bato kwa stade boende bolanda passer me boyebo kumisa nzambe kende lola te be église bele komi lokwa ba parti politique balanda kande leader azo banga pasteur ko le kanzambe so amoni pasteur abaki shimboka bomi bière mais sika pasteur azate ye na effet to moni ba changer pasteur dadi ededede oroba tamba na komba Jésus ba komo tamba na ba photo ba pasteur na ba na kingo ozo na ji photo pasteur na tena ndaki okimisa milimo mabe bodore mutan pa sanzama apambole ko ya église alelo bomi bebi seli sa boyeba bokoti na distraction bokozela kama pamboli bokozwaka te oyo bokosala botikeli nzambe oyo nzambe akosala comment makambe tali tongo ti butu na kabela ngo nzambe mengamu nazomona moi nzambe nanga sala pasi eleki nzambe akosala na moi eza makambo na yo bima kende koluka mwana kutu soko akole komi na ba 6 akende ya klasi ye moko azobetele masola klasi na bango mama mete tosolaki na ye amesinga mai kutu na tubaki pourquoi mwana muki apesi rapport ya klasi ye moko asalaki po amoni ke na ndako mama ozwaka bebe mingi na ekoli na koli mais yo bando ya mukili bebe tina 25 à 30 ans 35 ans bilela amona ke eloko kosala na Congo te so amoni bato ka influence ya mabe peyoyo ye wana simisa $10 akowanga na pays masoko na bare wo era komela shikito basi sele fasi banzemba yoka kala wana banyonga mapaka tu azaka na kobata mama ya futa ezate bato bakabela ke ba 1000 francs na lera nzala tanga zokende bada kolaka bango ta kosi kutu na ketala masa nzoka ndaki alangwa zokosa baninga ke ba melisinga mingi nzoka mbongo na ye o bolalaki nango ya pasi pona kobanga pays pasi ozaki na 3000 no komi na tongo somba lipo opia nganda ndam or mutabimaki na $10 na butu ye bozo boko la bakoisa boye ba memba masa Congo ebebi koma maili soko za zobo kotelengana kokufa likwa boboto wako kanga yoki o ler mo frère mais chera boboto frère
Oui. Donc on a fait ce conseil. Bobo te pilé à kolo mukilité. Voilà. Ya na batumsu nzamba sala to tuba ndene ko limisa bango te. Est-ce que ça tata tuba ko limisa ye? Lui fait le balaka ye kale ko tigala ya ye. Ate ya yo. So yo kingo original. Bon, to l'air mabe. Yanduka tambola na 4e sens Congo baby. Na famille triaga batu. So mo na famille ba peso confiance aux na 100 francs. So za pia ka ba petino papa botongo pembeni. Makama mingi orate na famille ko la ko zanga. Alors bano polele ndongo no muso abala moi sina koye ba biographie na yo mutakwati pour les capiac mukolo kende saye akoyambo mabe. Mais moi je yebi ngata za moi sa ndeko na comment je mbanga mabazo pesa na kitoko bukana. Ndeko na moko papa livre pa na ya ko peso valeur ndenge nini ko zanga onde to sambwa itambola tambola. Na peso conseil sérieux. So ndo resi na vie. Frame. Donc bobo tu fais ça frère. Na peso conseil moko ya pété o zongo partout te. Linga batu nyonso me ko se pena batu tuté. Trésor batu zana bango. Makamno mi ekufa na motema. Ko betra même bata famille te. Maman no propre ko livre di kolanza. Maman no propre livre di kolanza. O izaliko? Ah, maman aboti propre. Oh, a livre di kolanza. Izaliko? Oh, na chotembani. Na lobelo pour comprendre. Lobelo pour comprendre beno. Na no mona tete siko ezo zo to faniga na parler 30 à 35 ans. Maman na ketala bandeko moko ba kabele ma ticket. Ba pese 10 000 francs. Ba tunika ndeni ni John. Oroba kete mwana ngana nzamba ko sala kaka zamba mbatin. Dikola nkumbona bango a changer. Ah mama bino kutu bana boye sima tande nzamba sali bo kabelinga. Mwana na bota passe ya pa. Kolo mama, kolo mwana a livré moi. Mwana. Yo kutu kotan so ke mba peso valeur. Beaucoup en a fait ya famille wazo so mi sapina musiko. Quand ba peso lo kumunzo kande ba otongo po mama na livre déjà mingi. Omoni anyokola mama na etro kutu mama ne biso ne tokoma ko sauver. O point ni mama na betela biso abi abota mwana moko inutile ko la ndenga la ti veste na fetité. Ndenga yebo aventure so mo se mama na epa passe. Omoni muta livre mama propre. Pona biso bo boto likola mbongo sidi. Batu ba komi na confiance mbongo koleka amour propre. Vie etengami. Invite ça, on comprend. On a joué la vérité à vie, mon frère. Ndimanga. Raison na yo tika ngona yo. Telenga na bomba makam na motema. O aza pire ko tsa dossier. O ya pire te fandanye. O ko za ba massa 10 mais moko ndia confiance c'est ça. Kolela ka pasi ba massa proposer belité ba no tongo na pembe so ba mona ba no wolola yo. Moi sinon mo ko tinde pa na bango ba ko chelo ezemi. Po yo lela pia ko leka pia. Na ba no po le tala. Ko panza ga garde makamusu te kufa na ngoti liwa. Kabela nzambe confiance. Oti on dit manga na oti abino original place ya mbakabatu ndoko l'église etenga misibatu ceux qui passaient comme on a parti puis ko ina bandimi na emoko o abengaka bango baya amoni mabonze belé confiance o bazanga mabonza bengaka été na mona mondimi pia kata bengi na téléphone ba mbaka été mondimi mbongo atako soli pa ya toko ya ve lobby solution ali pana tina mbongo eza église moko bandimi mwangana et comme le quoi li fait le kabana valoleko ekoka on a eu ça yoko changa timbani na ibi Congo bien mobola ni passer que ndota ina ndako ata umeli 10 ans église na tuni mobola ni ba ndota ina église na ndako yaka lobby dimi bakiti mbangu to boite ko pesa ma normal mais faut ba rappeler non passe ya vie oh moni piaka tanto azangi lelo lobby ko koma mutu pimela mutu mbongo bomisa tema lo ba malamu ba bola ba chola ma partout tina ba famille surtout mwana ba mona katanga te akoma kana 10 à 15 ans makamobulu na ndako yo penda to komi nana ko yo ko sala ngani na vie balobaka boy to kina ba famille yo penda ko le certaine ko tala yo atali mbongo azozona biloko azoteka pesi fine valeur amoni ko bana ne ba otanga mwana ndiko na zanga tina moni age 20 tati lelo illettré ba fandi na komi reculé ba betra ba masolanza la lere nyon sabi panda bango esi esili akakile bana ser ba 4 moko atanga te bango tu ba voyu o ndumba o quit selo ye anyongi bino on a plein nzambo afo kama mtokobeta bale lobi mutu munene na poto mwana ya to bokola kabino ya licho ya na ole belo makambeza na Kongo soko yokinga oyoki boboyo fami to la pete yango formé 2023 voilà po yeba ke tozana monde moko soki yo moko lingi yo te ba ko lingela oyo te mais ma fi coin OK nous na katikati ya na peso conseil. Même na musala soda pourquoi guerre bato kenda katikati te bakufa lwengi abata makaka pourquoi ntela okoma kuna basango libulu kwa terrasse po ye ba vie mais ma vie na modèle longwana makobeta ka to na masolo belebele zo pesa ba plan nyo so ndiko koma na vie ba kolia yo musu ba koma okufa sa pro abonga ba projet kaka na courage ba dame yo
On a le makama mike, ba famille tozana que ça toyebi. Pas ça. Et bon affaire autre monde lelo net l'auto quelque part à la limite tout le monde ba nous avons 13 ans degré bana ba mais ba cigarette ba zo ba sanga ba biloko ba lati ba bana ba méchant. Moi to ko pesa pona. Na tele ko pesa te tolé zande ba mboke bonga. Mboka soke bongi kuna pe ko bonga. Kuna pe bonga bana na so mboke bongo. Na ndeni pasa. Avo peksa bana batika kolela fo libumu na bango etonda. Soki libumu ezana nzala to sende ni bakolela kaka. Na comprendre bien te pasa. Na yebiso likambo tuninga on yebiso yo. Ba dega to somo na Congo ba kuluna bandumba banani miyibi ba noa banini to difficulté. Pays moko lokola Afrique, pays moko te na Congo na monde entier. So na bi monde tant tata yibel na Afrique. Pays moko te ko zane bale munene lokwa RDC. O ma ekota na 4 capitale tina ba province. Pays na biso Congo. Et l'équipe a pays presque nyo sur Afrique. Yana ba pays musu na Afrique. So te côté musu désert ba sala la raté pour ma belé leke belé ma ezala raté. Mais tala masanga kuna moins cher. Pays lokola Congo or masanga ezaka kisi moko ba tchaka na mai. Mai ya Congo ezaka koluka te mais na EDC to kata na mai. Matam su tongo tipo ka mai ezate to 2 jours. Ba pompe kanga mi mergi de zo mai zo mo na biso ne bala. Mais ba pays musu ezanga balé mai non mai kata na te. Poyeba masanga ba compagnie masanga yawa depuis année nini mais masanga ezaka toujours cher que ba pays sur Afrique RDC. Ba konti ba mona kara pona ko yiba champion pona ko pesa pays raison ba yebité ba konza Congo bango ba ole ba konza Congo ndeko na alobela yo o ezamboka moko soko yoki ngo yoki o ya kontaka na pays ana aleki bisuma na botutu na kaka ko konte na Congo te linga Congo pesa mboka na so tshela motema ko sambwa Congo betango kara salo zo sala soki simbi ozui raison je te dis devant Dieu. Tant que ça va tout que na vivre na Congo lokwa na Angola na Tchad na bato ba compagnie raté na tela raté vete pona tela ba politicien normalement na bango distraction na mboko lokwa na za kolo Congo na za kolo Congo selonga na lingaka bango pour ba congolais mais na mona makano mabe po bazo bebisa mboko nga na kosela o nzamba tianga na peyo na sala yango moni nga na kendaka ba ki journalier wapi na kendaka compagnie te pona umela na kendaka ki journalier pona luka fond na tchemu kongo na compagnie une semaine 1 mois 6 mois. Bon, bah, repianga na zole malem ko donc koki boutique na ngesalim ou bien na bandi pan ce que mati makasi na moni aclate na kati braza na kiangola ce cliente kakawa papa tie ko mata na tika distraction makamba ko tshaka base malwenge na boya poso boti mwana kilo fole sa mwana mi bala ki sasa bazangi misala bazo tshaba sise mi pona boyo j'ai poussé ni tshazeni ozo tshase mi sa métier famille na bino kaka mutako edo nan tant mwana ko bela ki site soki ki beka nani ko cotiser lo $50 pour famille na bino soko tali bino tu mutako tata na $100 mobimba bomba azate. Ozoma toko mikoti si tala na loba no polele bokota bino moko na makambe zanga tina pe bokoze la mfutema nande ba passer ba zela bino na bole la pe ba bambela bino mikumba minene po famille pa e panza okomo ba wandoki tambola na calcul pas certain no image tala ba décret to lambongo oyo bombe tande mutola la forme mutola la ya wana ba distraction tala mona mo sitala wana zaka nango wana talinga ite wana zande mukile kende nga problème na ngana lobaka en général ba tutu basonga na temps pour ba cas particulier soko tala ngisi mombeza tina zo melela yo yebite to presse faute pas langwe soko yoki makama melelo kona pa koma wana komona fallait kuta mi jambi ka chance mi jambi kita tikeli boye wana na pesa ka faute te ya makama mukilinde kona ngai ça tout cas ça donc que dans la vie de to ko ba ko citer les biso na zo biso penda pour moi ba toli ya pete ba chapitre na o tire mi ata biso to mo mukele susu te na zo batike pona ko sala ko anete sengo boyo kaka na lobaka nde bo salela problème na ngana lobaka te po bo sepela bo seka bo sala bote wa tikela ko seka zoba mutu muso mone suki ya pembe makola na nzoto me na bolole na mwana yango ba tikela kanete bazoka ba koma petit muso mukia koma na mbongo na maele ko le ko mukolo ya mukilikala ti lelo bolole mutandaka bana lokwa soso yebande mayele ya kopesa vie forme ko ba koto na terrain n'est pas dit que l'andara ba le côté zo kendo kicho macho on met la paix massa simba bali tala ka poste ni na yeli pona chabi ko tikanga titulaire o yeli poste ni na mukili ponza matiko titulaire onuna na bana boyel makamu na bino moko bobwakisa o ya lokwa yenga oro ki pe fino ko moko tala ka ba voisin comment le panga ba voisin e bango mobime me place la kate me chebino moko na vina o ye bango te bitumba ba to detecter ndengo tala kinyo soti bitumba o yetem tabechi yende tala mais yo moko na banda tongo tipo ka budget na oni nini janvier 2023 ngo zo sile to ko février oza wapi to ke lokoma 2023 ti ko sila ka yenga e bela je traîne ngo kama so $10 benga basi na bana ba debier na wana
okotandaka bana Kinshasa osimisa mwa pa bayaya ti wapi baya po osimisa bana babonga te Congo presque ndeko naolobela yo biso moko tomizinga mpe tokoseli Satan Congolais na komi mayele te me banyama bliction na mayele po ndeke nano avatia zemi fasa la zala sa zala ndeke chama sise masaka te kota na mundaka ndeke tala soki zale salemi te ndeke to pese mwasi balali ne santa ko chaka zemi te comment ndeke sana muto kokanga ete ndeke ba kofunde wapi mais a respecter na hiérarchie ya vie fona sala zala vana cha mwasi zemi pona ndimite maki nange fanda polele po bolio na banyama mususu ndeke omona teke calcul différent mais biso bato ozana ndaku te ozala piakero sala te chazemi berer tozoya na bana biyaya po kontaka na bato bazotambola na voie normale comment ndeko na bomaka nzoto lokola yo kende kozaba engagement kubengaka ye malade ya mwana obengaka ndeko no epasa na bana yaya akangamaki misisa yaye nini mutu pasi bakanga misisa pozotambola na maloba na balabala kabaka te baza ndeko mabe donc nzambe ntango azotala beliba bezosongela yo est ce que bana no baza ya ye pasa na vie ya pasi comment ya zodosa so boma nzotalesa bana yo yaka na bana ebele sa koluka yo moko mikumba no esime so bakuvi problème ezate so ka pesa ko mukolo moko comme habitude ki africain ndo moni to kanga maka mangbenzi non so moi na famille ba africain ba to bazaki ba bola moko abimi nzambe na ko tek pa na ye poko zoma ela ko tiba ten o eza buzoba na teke loko nini na sala nini po vie simba ba mingite so moi mto komina idée wana nzambe mto utiliser po simba tous les bateaux moni bango na moi sans frata bombita zoage pas oya boya tole baninga boya buzoba akota vi na nyongo ye moka ndimi pasi meme kulusu ya misala kotambola ba moya kendaka ba kopi ba voyage wapi na moya wa ba fingelo kwa muyibi mais na poko atanga kozonga omona ke sans fréquente vie za soko kelele ko simba to zongi kendelo moment panta ndo funga ba porte tio meseni papa ba klipe ba yebi tio mona bwe le bia bonga o ba bande ko seka batikali ba bolole kana kozela na faire na masanga na bar na ba kendere pa ite tala ba na yebi ki sasa ko le kabine to banana babara chez yaya ba fiona batikala ka bongo pona ko boya ko kola ba koma ko kata ba kovo pona suki ya pembe sala bango so soni po mutu tu sa komi piaka kitaka age na lobela yo wa kolinga to kwando kataro kitaka age dikola piaka kolingi bisengo koleka koluka ngo komi so freinage bando manqué na bela petit quartier trop mono ya moko bololo lingi ko senga trop respect aussi là Pasteur John to ko bona suka ya émission na biso ya matin na biso lelo parce que moi ndo moko pona oya manike makama manike na sindi le kera na te wana talinga ite wana makamna bango ndeko makambo eza ebele wana na tantin basona te yangani kotenga na sona bango bazala mikumba na bango ya bazala bato baba congolais ba s'arranger problème nangeza kuna te wana c'est lo bio za na droit na journaliste mais wana na rien à voir na lobela oyo ba okenanga wapi to ka biso to ba congolais na yebi bango ndenge na yeba on a pas vu na bango ali ate soko kufa ye soko tikala ye donc il n'a rien à voir avec Kinga parce que simple citoyen congolais ne Kinga do biso tout vraiment na cantine yango yana ngo normal ko faire kangise ndeko wana makamu na bango ko kangise ngaba kanga inga ya na makamu tali makamania eza ngo normal ndeko mutu to sala vie na ye na ko tikala te ko landela sala ine na sumbaki ndenge ni te et a vie privée na vie privée na ye akangisa te etalinga te na o wana ti ba comme na niveau bon c'est ba yebana nde ba yebani na rien à voir avec donc bantu na za désolé wana na rien à voir avec Kinga et ko affecter nga na rien tana lobi ko to lexinga l'air pamba na place na te ya bato na kendo ko tama kamoke sanga mutu na makolo na ko lobela bango na par rapport à quoi na yebi bango pa basanga makambo ezana sunga Congo mais ngana bango di ya quoi so to kute to ko pesa na mbote soki to yebani to ba yebinga to nebi bango mais na boy na rien à voir likam na bango yangani est-ce que bibe menyo ça na morgue na kendo le lango pa ba kufi lelo et alors mais ça ko zotina nga bongo kana ça na rien à voir avec Kinga donc merci frère pas ça avec la musique non Romain avec la musique c'est pas ça t'as l'exemple parce que bibe menyo so ya na mort ba kufi lelo il faut qu'on est là-bas et alors l'été au chana chama kambwana Pasteur babina tout non et pas nani Maman Olga depuis Canada abina tout non est-ce que au participer en tant que grand pasteur au théâtre au participer la messe papale ya wana ba distraction na lo ba no clair ba yoko na lobby ozo na ngo wana ndeko na temps wana te na zomona wana ba futilité to wana problème sérieux na Congo zo ke na kobeba
botika kotuna kama makambo eza na réseau te pour quoi pesa soki esengo soki oseka soki nini to lukande source mabe ya Kongo eza wapi to te baninga bakima nzela paso bazonyokola biso so bateleli bango bako souffrir balandela mutu na mutu apesa vine pa nzambe na confiance atelo na moyi ako s'en sortir oya moni créateur juma mbonga kangisi kima pe yoyo oboya ngote okimi danger kolisa bana musika bazala l'aise ke bazala ba bingo frère congolais mais bana basira bakufa na kwa shoko so zo compagnie nga Passa musique, moi, tu dis sur capote au on a pas. Na lingi ba tutu quand est sala kanango na lela bino tu fort. Vraiment Dieu est bon. Dieu est bon comme ça biso lelo. Sur côté 2023 c'est que nzamba yebi yo. Problème nangande boya makambo ko peso molili na vie. Kima banzela ba tutu ba ko freiner makambo na yo. Po makamunanga ezanga mwa salango yana bakobonga mususu ngana kokena ntela moko foli choya liboso apa bomengo ya so ba camarade ba moni bako pekiso tendenge to kola yo muta staff kokena ntela ote fambi pe bakolo bate yo bongina ntela ona te to kola boye te so yo ki bango bimi bébé mugoigoi so koti ntela risque ba bangi menzo kokena danger esimbi vie faut risquer qui ne risque rien à rien na vie chelo ngina moyi na vie so za courager e bandaka na sensation un courage alingaka te ba aider trop alingaka mo ka bo manzo ta to kama 100 kg courage soit que fait la moto Kabila ça que Sonia qui deux fois comment Kabila ngana kende sozo me connaître ça inutile comment ngana sunga mana mutu ko la ngai pasane tinga courage kana susi wana goy goy akipakate so ko pese kutandola ya ndeni ko na chaki na mabondeli ukana Kabila chingana mabondeli na likamuni poyeba vraiment merci là c'était Pasteur John Toli Apete Pasteur John, maybe que nous avons fait Pasteur John, nous avons fait la ligne sur la série Onyo TV. Vous continuez toujours à liker, à s'abonner, et belé. J'aime la vidéo, il y a nécessaire en tout cas. Nous avons fait la vidéo fort, là, je peux encore saluer les boss Willy Moussen, Code mondial, le futur ministre et pourquoi pas le président japonais Masengo, 100% zéro Kuluna na Makala. Mambote le côté aux alliés, on a fait bango bateau basunga biso et pourquoi pas na honorable Papi Kalen Poutine de Lualaba, l'honorable Papi Kalen Poutine de Lualaba, Mambote na côté aux alliés et les boss Maurice Kalakala tokutani bongo na prochaine émission na biso les gars quand même l'émission nationale de la Mpanzini.